Oh, mwana mama. Ah, lifulisi. Ndenge nini? Malamu bien. Ah, olati kitoko wa. Eh. Eh. Nalingaka komipesa na makambo oyo te mpo jalousie yo moko tala ndenge tozali na mutualité. Boni yo? Malamu. Ngai mpe nazalaki kosala mwa bademarche na ngai nalobi no tika nabwakela membre lifulisi mwa miso. Ah, ya solo eh. Vraiment. Esika nao nasepeli na yango. Ah. C'est comme un paradis. En tout cas. Bongo na kati ya paradis femini azalaka mpe ye moko. Ah, boni okovanda obi ozoleka? Bon, nazali na bademarche mosusu na kosala mpo oyebi nakomi na mwa baprojet na ngai me nalingi na mutualité bayeba te. C'est vrai, nakoyebisa yo. Donc baprojet oyo nazali nango oyo baprojet. Okwesi mbongo na boye ebele boye ndenge? Sérieux, ezali nango likambo monene te. Yango mbongo ebele boye ayo obi ya ma présidente? Mbongo ebele boye ayo obi ya ma présidente? Mpo nayebelaki yo boye te. Ye mama présidente, ye akabaka mpo asimbisa yo mbongo boye. Mama, ngai nazali héritier. Ndenge ozali komona ngai awa, nazali na balopango oyo batikeli ngai na tata. Nazali héritier, nazali na balocataire bafutaka ndako banini. Ndenge nalobi naona na baprojet. Ta mosusu atindaki yo. Ye akotinda yo kanisi ngai na ye wana nakoyebisa yo mpo bato bayebaka te bamonoko ngai epai ya mama présidente bakanisi te ngai moto na bénéficiaka me ezali makambo nakoyebisa. Bon, yoka, nazali na baprojet. Omoni faranga oyo ezali bafaranga bazali kotindela ngai de gauche à droite. Nazali na baprojet me nalingi makambo na ngai na ndako bayeba te. Ezala mwasi, ezala ndeko, nalingi ayeba te, surtout na mutualité. Yango yo mpe lokola osalaka mombongo na yo, ozali femme d'affaires, soki na bino apesa yo mpe bomba. Peut-être ntango tata akoya atuni lisusu te o mbongo ya nani ya nani, nayebi te soko eza favorable mpo na ngai. Bongo nabombela yo mbongo, bongo mwasi na yo? Nayebisi yo, nalingi famille ayeba te. Eza biloko moko privé, nazali kosala yango bongo. Nayoki. Yo mpe soko nalobi napesa yo ogarde yango ya mosusu, ntango tata akoya mokolo ndako akotuna boni okomi na baproduction ya boye. Tata azalaka na ye te, nazalaka na tata te. Oui, tata oyo aboti yo te, me moto bovandi na ye, bozali na partenariat. Papa, mobali akenda kala. Ozalaka mpe yo moko? Kaka nga moko. Oh, na paradis mobimba mpe yo moko? Kaka nga moko, kono naza na mbongo na ngai te. Éveillé moko na kati ya paradis. Lifulisi. Me naza na mbongo na ngai. Donc okoki kobombela ngai? Nakobombela, mpo ani te? Na ndenge ya mutualité quoi. Eza mpe mutuelle. Ça va. Okoki na yo soki ozali na besoin ya koutilize, lokola olingaka bizu mingi, okoki mpe kosomba na yo bizu na mwa ndambo, obombi ndambo. Tout ezali kaka na compte ya mutualité. Ça va, nakobombela yo. Soko mpe soki ozali dans le besoin, bon, ezali likambo te. Malamu, nayoki. Lifulisi na kati ya paradis awa nakomona mpe mangolo na banini, namoni arbre de péché ezali te. Na koyaka kotala moto lokola yo na kati ya paradis, arbre de péché eza te, nakanisi moto akotrompe moninga akozala te. Ah, mwana mama. Bon, ndenge nalobi, soki okoutilize mwa ndambo bo me moto ayeba te. Lifulisi, me awa bavisite pambapamba ezali malamu te na moto lokola yo. Faut garder esika na yo jalousement. Lifulisi vraiment na bando koleka mwa mingi solo na mwa nini awa mopepe ezali. Kitoko, kitoko moye te. Bon, ndenge nalobi na yo, bo outilize ata mwa biloko ya kolia, mwa nini. Malamu, nayoki. Bon, mwana mama, keye malamu. Nake nange malamu. Moto ayeba te. Membre yo kozala mpe membre. Bon, bye. Lolango. Lolango. Pourquoi tu dors comme ça Tu es malade Hein Eh. Oteki te Nateki te, nazalaki nanga kaka. Pourquoi Navandaki nanga kaka. Oyebi ke soki oteki te tokolia na ndako te. Hein mama? Eh, nayebi biso verité. Oyebi banda papa akufaki? Oui. Ngai nde nasalaka dépense ebele na kati ya matanga wana. Mbongo na ngai nyonso natekelaki ekoti na tilo nde naza boye na mbongo te. Ndenge bayaki na matanga bale bameli et ils sont partis. Namoni moto te. Ah bon omoni ba conséquences hein? Oh, naza pressé ya kokende mosiki naza pressé ya kokende mutualité voilà ngai na yo lisolo ezalaka su te oh la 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 oh. Bon bolamu biso mpe mwa biloko na biso ebimi hein? Prends. Bafuti na banyongo nyonso to etikali. Oui, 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 oui. Bafuti nyonso. Nde nayebisaki yo ke biso toujours patience. Hein? Lokola patience ezali yango wana ebimi. Ça va? Amweyola nini ko? Bien. Nini ozomonana te boye? Nazali na. Ah, banda topanza matanga papa ozomo banda wana omonana esu te na réunion mutualité ozoya te yango toye na lisolo kotala yo te. Nalekaki kuna gamla place oteka namonaki yo te. Nakataki oza maladi te. Wa maladi? Bayeso nga nazobela. Eh, boyosani. Toye kotala ozomona toye kotala yo te. Ngai bino toyaka mutualité moko. Lolanga makambo mosusu oloba kosekisa ngai ye. Bongo mutualité okendaka mikolo nyonso tu lelo ozotuna soki tozala mutualité moko. Wana kotiola bato toni. Boyozanga toke mutualité. Oyoke na regrette na bino pe. Oyebi soki problème ezali eh, balobaka clair. Po banda toye tomoni humeur no eza bien te. Toza bato toyebani. Soki likambo eza oyebisi baninga te. Oyoki na regrette eh na bino pe. Mais bato mosusu bino te. Eh bokamwisi nga. Ondimaki te ondimaki te likambo nini? Hein? Ozwi biso na likambo. Eh. Ozoloba pe o répondre wana courage. Eh. Elienge elie bino. Bato mosusu me bino te. Oyoki na regrette. E mama soki likambo ezali yango nazoloba no bandaka soki problème ezali olobi na baninga kaka mbala moko te elolongo nini yango azoloba molai. Se problème eyali. Kasi. Boye na matanga papa na nga bongoli bomeli bolie botonti mabumu na nde bozwi biloko mosusu bomemi na bachasse na mona enveloppe oyo sanga mpe toke mitualité mitualité. Oh. Ah. Lolongo tika nde okoloba boye ko olingi bakende wa mwasi aposo akomi awa te. Nalobi na lingala. Donc ozwi ba enveloppe te. Lolango nini atiki oloba boye ko lisolo loba te lelo tokongolaki mbongo nde tokongolaka ebele mbongo ya komoni ngolaki mbongo wana ekomi awa te lolango. Namoni mutu te namoni mpe enveloppe te naloba lingala. Bonsoir. Bonsoir papa. Eh, mobali nanga mpe yo papa e pardon. Tovandi na kati ya ndako oyo na bapasi na bisengo. Yo omoni membre moko ya mutualité azwa enveloppe ya mbongo ye nango. Non. Yo oyebisa bango. Je n'ai vu personne. Et d'ailleurs, moi, j'ai toujours conseillé ma femme qu'on a problème na bino ya mutualité. Se namonaka yango ezalaka nioka nioka, nalobaka na mpo nga nalingaka yango te. Mais comme que soki bayebisaka moto mbala moko, mibale, misato, soki ayoki te, ah, tika ye ameka nzoto. Bon, ça c'est votre problème, hein. Papa, eh? Oui? Oh, yo mpe olati yango ndenge balata cravate boye mpenza. Oh. Ozoluka nini? Nabengi yo nde nayebi so nalamba nini yango lelo mpo omoni ere oyo lotula bambisa na makila esi ebimi banzinzi bamateli batomson ene esi elembi Taka ba typhoïde esi ebimi bon yango natuni alambelo nini. Donc lolango lelo nakoka napesi yo enveloppe na ngai ya salaire c'est pour ça ozwi courage ya kotuna ngai soki olambela ngai nini goût na ngai. Eh, natuni mpe mabe te nalamba na ngai nyonso nalamba. Ntango yo olambaka awa otuna ngai bagoût te olambaka na mbongo na yo n'est-ce pas? Prends courage. Tu fais comme d'habitude. Ça va? Papa, eh? Oui? Encore? Te, mwana ngai nasengo permission mpo to nakende kosukisa makambo mbongo ekoni mpa mama présidente. Mpo soki oyeta mosusu okuta ngai tomoni okoloba eh, yango wana ngai nasenga nzela. Non, ça va? Nakende? Eh? Oui, oui. Tolango toza so na ntango perdre awa te fo tokende mpa mama présidente vérité ya mbongo wana eyebana. Sala mbangu esala noki tokendaka. Lisolo ka nde na toloba wana mbongo wana fo toyeba vérité nango ekosuka awa te ebela mbongo wana vraiment. Ah en tout cas mwana mwasi vraiment akochange te hein. Ebiki ngai na kamwe na regrette makasi. Ah. Mabanzo likambo oyo ekosuka awa te fo tokomisa osi ti ba mama présidente tokotika yango te vraiment. Esuka mbongo na wana. Yo osala je. Osala je. Eh. Okay. Bana mike baliaka lilala ntango oyo te. Mama na bino apesi bino éducation mabe, moto soki akolia tozwi balegale lelo okolia te, zilisa ye. Okolia te, yango wana kokata yango oyo bakoya kolakisa maboko milai maboko milai oyo nyonso vantare ya mama na yo soki oti ah, nasali eza sucre mwana nakobangisa yo lokola zabolo obanga te te mwana moko lokoswa napesa te. Yo, bana mokoni telema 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 nafuna kobambo na mire tu opanzani na misapo nyoto ebimi libanda mwana tala yo so na balifanto na ngai so na balifanto na ngai mosu na kosala ofo ozoka keba na bongo yo otikaka bango ngai nde unicef ko ngai nde unicef mpo soko nazwi napesaka bango. Nalobi kabaka ta tata lokola oyebi teke ere omere ayambaka bato na ye ta makambo ozosala yo monganga service hygiène yo ozokebaka na yo. Yo mokolo na kopapa yo boye na papi yo na papi mpe mwana mama lokoso mwana lokosoir. Soki oza na besoin lila lokola napimeli mwana napesa yo nalobi eloko nini ozoki kolakisa ngai mpo nini mpo osali elongi lokola zabolo otie suki lokola zabolo okati ngai na kolula yo. Nga ma nakokende wapi yo manga nakodieni wapi sipi na ngai alesime na ngai alimani akokani na yo natuni yango aroma moto azali na roma na ye akozwa yo loba wana kele mondial ezongi te mwasi lokola yo mpenza okoki kozwa mobali na roma. Ntango abenganga na appareil ya mare mare monaka te. Mama likambo nini? Obe kaka na lilala ya pamba. Aza koluka nge makambo na ye na mwana ne bakoluka nge likambo mpe na lilala. Papa Lokuli azaka me mokolo te poso. Mais ata aza mokolo fatia na esika nde mokolo. Nalobi ya Mais ayoki na ko rêver awa petit na nga vandi awa ba biloko mwa azosala ezalaka kutu te. Ezalaka te. Anga kata mwana liboko te. Mama ata na Bible moto abandaki kolia mbuma ezalaki liboso nani? Eva te. Mais nge nabandi est ce que Adamu moto abandaki kolia mbuma akosenga nge mbuma likambo nini? Nalingi mpe ye te. Poso. Poso. Papa Lokuli. Yango suka kaka na mwana moko bota lisusu te. Papa Lokuli. Mama. Oso otali makambo ya voiture. Oso obimisaki yango. Mama voiture ezali na libanda deja. Oyebi esika okosokolisa yango na Ecoloc. Place mosusu te. Kaka kuna nde bayebi voiture na nga. Bayebi makambo nyonso to ya mike mike ba poussière, ba mabanga ekangama na kati bango nde bayebi yango. Bon, bambongo wana mosusu wana olobaki soko ya bapine oyo oyo esika motuka ekufaki opesaki papa na mbongo te eloko te eh, kasi ma ba makambo nyonso to ya kotya na ntongo mafuta banini mbongo no yango oyo poso oyebi naza na nzala fo sombela nga mapapu ya ntaba oyo na nga nalali yango na ntongo oyo Ma, oyebi ke bana balingi madesu hein? Bamoi bana balingi madesu mingi en plus ba mapapa na bango na remarquaki jour wana bazosaka na mboka ekatanaki comme ça ma olongoli mbongo ya madesu ozwi bango mbongo mapapa na bango oya nango kobosana te eh, bamadesu na bango hein? Oya nango noki balokuni ekoki eh, te natika obembeli na ndako Po mokolo mosusu mama okoya kokuta papa nakomi ningai na acv obe kozwa acv. Ah eloko te force eza. Tika atika papa. Mère ayebisi yo te bandeko so nde yanga batindaki moto. Oh oh Tom bima na noir. Nga nayoka Tom et Jerry na palais na bien bato oyo bakoyo moto atindaki oyo a Londres atindaki moto ayakoluka baleki nde baluka mère nani. Banani yango bakoluka? Ige Bolawa atindaki bato baya koluka yo. Ah, Ige, asi aye? Te, alobaki kaka soki eh, abi ozela kaka dans deux ah, Ige Bola na nga wana wana nde bana Londres oyo ya solo solo bango wana. Ngai nake ngai nazali koyede yo na mosala ya chauffeur mais kokanga bakombo na bato soko banini te nasalaka na poste te bon nake nano. Papa Lokuli. Zela bokende na poso ti. Ah mama, na ba itinéraire oyo ya kokota na zando boye ba embouteillage lisusu. Te papa, omoni soki bokomi kaka na zando ye akiti na ye ti. Aya na ngai. Akiti na ye, yo okiti so continue ti. Mutu no wana ozwaka soki combien wana soki atuni oloba ne oya kozwa le mbongo ne nsima ti. Hein? Tokende kasi. Nalobi passe devant ozoka te. Eh, oza koluka nge makambo moto na nge baluka naluka te accident moko kote yo okofanda oza koluka nge makambo Tom nsima na obongo nini lisusu ko basi biso simba mamo tala e mami wata Tala, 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 nakobwaka ngo eh? Nyonso nazwi ya 20 heures. Olingi okota wapi? Ah, leka liboso, leka na liboso, leka na liboso. Nalobi eh, osaka na ngai. Olingi obangisa ngai? Nakobangisa mpe kobanga nabangisaka, oyebi yango te? Mami Wata, leka liboso. Nalobi na yo leka liboso ko. Nalobi eh, ebela moto ya kilo avandaka awa. Olobaka te kanga nyonso navandaka nde esali nini? Ah, yo ozali koloba te mama presidente moto abukaka ba bamortiseur oyo ya nsima yo moto olobi boye te ngam nalobi yango bon kamata kamata kota kikeni ngam nalobi yango ya liboma eh. So nzoto esala mokosa na kofrape yo okama azali koluka makambo nakamata ye na ravin hmm. Yaka yaka to chauffeur kota tokende chauffeur ozowumela te kotalaka bato na nzela te bakobanga suki wana eh. Ah, yo moto ozobanga ngo de mboka Oh, bana mamba. Neye niko? Nzete neni? Bien, bolelana. Ah. Toujours botambolaka bino misato. Ah, na bakini oyo bozwa pied d'or. Ozekisaka biso na pied d'or na yo. Bouti wapi yango? Papa, otuna touti wapi? Me makambo ya mutualité ezosila kaka te. Nini? Makambo ya mutualité ezosila kaka te, changement eza nango te. Nini lisusu? Eh, lisolo, yebisa ye. Nzete, makambo touti yoka pa membre Lolango eza ya somo vraiment. Mwana mwasi na poso oyeba enveloppe tokongolaki mpo ya liwa papa Lolango na Liane Lokuli. Obiki tomoni yango, amoni yango te. Lolango azwi yango te, ekomi te. Ce n'est pas du tout maman présidente. Boke wapi sikoyo? Bongo tokende wapi? Toke mpe mama présidente osukisa makambo yango. Bosava bokende kuna, ngai nazotala master moko awa na se awa. Tomonana. Tomonana. En tout cas bochauffe ye abimisa mbongo wana. Eh, toke na décision mpenza. Makambo ya mbongo basakaka yango te. Bokende ngai nakebisa vice président mpo esalaka ndenge wana te. Président! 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 C'était! Oh, président! Tu viens! Président, ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas, Nzete? Président, bakongo balobaka ko mambu mabwidi seke makambo ebebi. Nzete, makambo ebebi. Président, na kati ya maseko toza na bamopape. Oyebi ke tokutani na lolo, lisolo, mabanzo, lisolo parvenu koyebisaka ke nzete mbongo totiaki na cotisation matanga ya papa ya vieux Lokuli na lolo mbongo wana ekomba te. C'est-à-dire, on bayangaki mbongo toza ya cotisation te. Oyo mpo na papa Lokuli, papa nakufa na mboka na lolango. Mbongo wana ekomi te, balia yango. Mais oui, ekomi te président. Balia balia mbongo wana. Mais maman présidente na bato neti. Alors président yango na yo ozwa tokende puse balolo esi bakendaki kuna. Na yo ozwa tokepa mère wana abimisa mbongo. Zelanga zelanga nzete. Président nga ko makambo mbongo na linga osaka nango te. Na ba ba ville ebele na beta bato ya buka ba mbanga likolo ya mbongo. Na kam awa kozwa ngai. On est vice président tokende. Tant tokoma kuna bino ba hypocrisie tout ça ainsi de suite. Ozwa ngai. Vous savez vous m'avez trahi autrefois. Na réunion mito tosalaki wana. Mama ya mbongo tosalaki wana. Ngai na bibo tia 2000 bino te. Oh, mondo olekisi. Oh, vice président olekisi. Mais omoni conséquence. Mais président, ngai nayokani ya président, ngai nayebisaka yo ko ngai nakosoutenir yo. Tala nzete ya tokei mbango tokei tolesa tala. Donc naza na nsima na nazosoutenir yo puisque alors président yo ozoloba ke non kuna ngai nakipaki yo te mais nayebisaki yo ke non kiti wana idéologie kiti donc yo ifo vanda wana donc maire wana tolongola ye yo ovanda wana. Ngai nalingaka bato oyo basalaka malembe malembe te. Donc ngai c'est une occasion kuna mpo na ngai. Le président makambo mbongo jete na Cambodge abuka mutu mbanga likolo ala. Ozoyoka président jete. Bazwa mbongo topesaka mbongo bango baliaka mbongo bango nyonso pamba. Ngai nakamwaka président wana nakamwaka vraimen ye. Ngai amona bito ata boye te kopona na mutu mutu na kala na ye mutu na ndenge na ye. Président nayebi biso boye oyebi mwana nga abelaka oyebi mbongo oyo apesanga. Ok. Maudit. Biso mama présidente. Sango boni? Sango te mama présidente. Ba membre. Malola, boni. Malola, boni. Boni bino. Bana membre, bobongi okimi mama boye ndenge nini? Mezira fufu. Mezira mai. Mezira mai. Mezira fufu. Soki olekisi mai. Fufu etebi balali nzala. Kokota bisa bakiti. Namoni koyenga sango malamu. Malola. Yo ozalaka mpe boye loko omona nga susu te yango otomboki susu mama. Yo bosali misala na nga. Yela mpe mama lola yango kiti. Bowuti nanu wapi? Mama lola yango kiti. Mama okotomboka pamba nga mama no misala eleki ngai awa. Nalobi malola matanga mosusu. Nayebi te mama, tozoya neta na nzela bon, nayebi te soki problème nango eza na ye. Malola ngo soki matanga mosusu. Tiela malola yango kiti wana bana. Lolo. Problème. Lola ngo vanda te? Non, vanda te. Nini? Lolo. Problème. Mais olongo vanda tosisa problème. Est-ce que problème yango otelema kaka boye? Non, vanda te. Mais Lolo, problème yango juste nini? Ma présidente, likambo eza awa. Oyebi cotisation tosalaki ba enveloppe wana. Ya papa Lolango akufaki na yaya na ye nani Lokuli. Oya matanga. Oya matanga papa na bango ko. Oyebi ke mwana soki poso na komisa yango te. Lolango. Ozwa enveloppe te? Ah? Namoni eloko te, bino bopolana na kati ya mutualité te. Soki te bopolana. Nala mutu papa bozela nga mbongo. Cotisation tosaki ya matanga oyo ya mama na na ya yo tosangisi esika moko papa moko frère na mboka tosangisi topesi Lolango aza enveloppe te. Aza yango te mwana na ye wana. Ye ameli yango te. Tuna ye te mama. Lolo, yebisanga te mama, nga aza mama na yo te. Yebisanga soki ozwaki enveloppe te, yebisanga. Nazwa te. Boye na matanga papa na ngai nasali tu nde basalaka nalambeli bino bolie bogboli bomeli botonti mabongosi biloko bami na chasse na ndako na namoni enveloppe. Boni ko? Olobi nini? Ke yo enveloppe oyo tosangisaki ya bino yo ozwaki yango te 200 soki 220 dollars tosangisaki yo lolongo ozwaki mbongo yango te lolongo ozwaki mbongo yango te donc ça veut dire ndenge bobimaki bo bozotambola nzela nzela bango kogangaganga boya na ndako na nga na ntongo mpo na makambo ya mbongo me nga nameli bino mbongo bambongo ya pamba pamba wana ba 220 dollars boyelaka na ntongo yo mobimba elati ngai yo liputa olati ngai suki na butu nga nakangisi triko olati ngai na boya epai na ngai na ntongo mpo na soki soki mpo na 220 dollars hein bozalela bino kaye bozalela bino kaye mbongo mike mike wana okolia yango lolango fo abimisa mbongo fo abetaka tolo nga mama présidente naza na mbongo boye na amoni yango moke mais sikoyo lelo fo chauffe ye abimisa mbongo wana abimisa yango Eh. Lolango kotika te ma présidente mosala nini yango wana ayebi makambo ya mbongo wana kotika te chauffe nalobi eh? oyo eza kaye te oyo eza liste te yango tala nasalaka cotisation chaque le 30 eh? Egide matuka na poto azwaka mbongo 3000 dollars kamata tangisa ye yango wana Makambo yango nyonso mbongo nyonso yango oyo mpe ezali lolango omoni tala monta nyonso mpe yango mbongo azwaki nga bakili mbongo ma president akolia yango te mbongo mike boye ata ye mwa kosala nango atanga bopesa ye azwa atanga parce que ntango sango matanga eyaki awa ekutaki ngai papa lokuli nakamati na congélateur provision totikalaki napesi amemi matanga amemi yango kuna ya bakarton ya soso balokolo yango mpe napesi ye yo se permettre oya oganga jo na basi Coin ti coin bayoki bino ndenge bozoganga mama president 220 dollars oyo nasala yango bacourse boya bo se permettre boya boganga mpona 220 olako boni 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 ko aise epa na ngai na toko so bosaka ba 220 dollars boni te atanga lolango ata yo moyo mpe omoni nini yango ndenge ezali omoni monta mbongo Grand frère na yo aza te, poso pe aza te, moyen na makambo nyonso tu eza te. Mama mama presidente aza na problème te po mbongo nyonso tu esi epesamaki. Osikoyo likambo nini yango osilika eza wana? Ata yo moko. Nakozela kutu grand frère na ngai aya te, nakozela poso aya te. Na mutualité mutu mutu akota na ndenge na ye, ya na ngai apesa mbongo na ndenge ndenge mpe napeka mbongo na ndenge na ngai. Bokozwa enveloppe na ngai na mbongo nde bosangisa biso te. Bosangisa biso na mutu fini. Kasi aza ya na yo, ko ridiculiser mpe lokuli te, aza ya na après tout, aza ya na yo, aza ya na yo. Naa na temps perdre te, nayoki nolambela mobali na nga biloko mpo mbongo ya na saki oyo eza mbongo ya mutualité na bino te. Mais ye ye yaya yango lokuli nazokendele na ndako na kesu epale soki abimisi mbongo na nga te omona nini nakosala ye. Ayebi nga mpe malamu akomona. Malembe mpe. Siya mbongo mpo. Bana mambo, oyebi ke ya balolango wana akamwisaka ngai, asekisaka ngai makasi. Abe ya mokolo azoba mpenza. Ah, botiki ta, nalingi bongo te. Mokolo azoba sani. Mokolo azoba mpenza. Abi eh, na ndenge akofandela ko banda tongo ti pokwa, ofutaka ye. Oh, aza vie na nga quartier mpe nasepelaka nde mabe wa bomo kontrole nga ntina vie na nga soki aza mobali na nga boyebi ah, botika ye mais ata bino moko ezolekela nga mpe mobimba oyo alati wana ya ngai en tout cas tozaka kai yango tangi ti bolobi bino mpe boya boya koswanisa ngai nga akoti nanu aya misala moko na kati. Lisolo makambo nyonso to baloba fo olandela yango ntina suka. Atolandeli yango, verité ya mbongo emonani te. Mabanzo, verité ya mbongo se emonani. Toyebi moto asala badesordre na kati ya mutualité. Ma présidente, naluli robe oyo. Robe oluli ekoka yo. Oyo eza ta eno te, ata kutu lipapa bozalaka rival ya nsima te. Yo nde ozala na bato na yo mposo na bika epesanga boye oyo te, oyo ya papa Lokuli, oyo ya Lolango. Oyo nauti kopesa amobimba na ye, oyo alati aye kogangela nga nango lolololo. Biloko alati soso wana super soso wana na lipapa, singami napesaki yango kaka ezokoma oyo nalingi mai oyo na lipapa. Me ntango aye na ndenge bakumbani kuna, bokumbani kuna, ngai nayebi. Nalobi sikoyo programme ya makambo ya samedi oza ndeni? Ekozala kaka pondu na fufu. Yokanisi nini? Bonjour, bonjour. Bonjour. Eh, vice sango boni? Oui, ça va. Boni yo? Bien. Ozwa mbote te? Nzete. Lisolo bwaki nzela mona Lolo aza wapi? Longo ti deya kozonga kaka sikoyo ti. Mpo na Lolango aoluka nde Lolango. Non, ma présidente, ma présidente, problème eza nini? Nzete awuti mpa na ngai na ndako, ayebisi nga ke bakutani na Lisolo na Mabanzo, ke mbongo topesa mpo na cotisation ya papa Lokoli na Lolango, ke mbongo wana balia yango. Nini? Mabanzo wapi? Mabanzo kaka ya ngai ese ngai nakutaki no na nzela, nayebisi yo peke boni boye ko nzete osala na ngai te. Président, mama présidente, nazwa na nzela boye, tokutani na Lisolo, Mabanzo na Lolo. Lisolo aparveni koyebisa nga ke mbongo totiaki ya cotisation matanga ya papa Lokoli na Lolo, mbongo wana ekóma te. Bolia mbongo wana, yo na bato na. Ta yo nzete, nayebi soki osaka na ngai te. Oyaka mitoto mpo na ngai. Kebana na Lisolo te. Obeli lisolo, lisolo, lisolo wapi? Ozokanga nini, Lisolo? Tala nde boza wana ko bino mbale, nakolinga bino te. Puse bauke oyo ngai naza na bango balour babunda ba septième combat. Yo nzete, yo mpe mobali lokola yo, nga koluka ata mokolo. Malembe, nalobi e vice après ngai ezali yo. Donc makambo oyo bokumbani nango na mwana no Nzete, boye kotuna makambo ya cotisation oyo totiaki ya Lolango yango. Mapuya eza ngai te. Nzete nde aye na ndako, ayesinaki abi ke mbongo wana balie yango. Zela. Ngai ngosala nini, Nzete? Vice, zela. Ozomona bango. Songisongi. Yo keba wana na bilobaloba na nkombo na ngai. Nazoyebi biso oyaka mpo na ngai te. Yo mpe tenir langage quand même, c'est quoi ça? Yo oza mopapi te, olobela ngai bapanzi sango, olobela ngai eloko. Ilokuta na yo nde mpo toyebi ke foti te, mpo kosangisa mutualité na bato lokola banzete yango wana. Nazoseka bino na kati ya kini oyo bokozwa pied d'or. Bobana nie. Bokozwa yango. Vice, oyebi kotanga te? Papa, oyebi kotanga te? Okozwa mpe songisongi d'or yo. Ya kotanga. Nazoseka bino mabe. Natangi, mama présidente. Otangi. Et en plus yo vice oza koya epa na ngai mpo ngai nakamata nalakisa yo kaye so napesaki, napesaki te cotisation oyo ya Lolango na papa Lokoli. Yo otiaki mbongo, otiaki mbongo. Si ngai nde motu nakamataki mbongo na defisi yo, lobi nauti kobimisa 10 000 francs congolais, okende kotika makambo na campus. Ale oza kosemene na mwana na yo mpo ekoconfirme soki nakamati mbongo 220 $. Ma présidente, eza ngai te, eza nde Nzete akozwanga na ndako. 220 $, mais pesa. Ntango nandimaki te. Bo kamata, bota oyo oyo ovérifie. Kamata, kotelema, kotia yango na poche, kotia yango na poche. Kamata, tanga, tanga. Mais mama présidente, ezanga te, eza bamopape nde babimisi bamakambo. Bamopape wapi? Kamata, tanga. Songisongi d'or. Tanga. Bino boya bamopape, bolobela ngai. Nzete, Nzete ya nano, Nzete ya nano ti ozomona mosusu mama yango, Nzete. Tanga. Akotindikanga boye te, leka kuna. Na bino, tanga. Tala Nzete, na comprendre soki mama sele bebi nango na moni ntango soki ezalaki mwa erreur moko, mais toki kaka. Mais président, bakomonelanga boye te. Esa eloko toza mobali kaka motema esa nini? Na problème na ngai ezali botangi. Ma président, limbisa ngai, limbisa ngai, faute na ngai te, eza ye. Problème na ngai nayeba soki botangi. Totangi, ma présidente. Il faut omona basignature. Tobimisaka mbongo na preuve na signature. 220 $ oyo ewutaki epa na nga, bakombo ya bamembre na nga. Otangi? Totangi, ma présidente. Alors soki otangi, na kopréféré kutokamataka yo okende nango, oza vice na ngai. Te, limbisa limbisa ngai. Mama présidente, nayebi so eloko moko, bamopape baza na kati ya mutualité oyo, komona nga te, ngam nasali yango te. Toki kaka, Nzete, problème eza te, toki kaka. Président, boye te, omondelanga président. Vice, Ma présidente. Nazoyebisa yo, omoni ngo ke wana. Oyela nga bacompte na ngai nyonso. Soki ekomi tour na ngai mpe nalanda bino mpo na bambongo na ngai oza nango. 10 000 nabimisaki sans compter 100 dollars okende otinda bamarchandise oza na mboka nini. Oyoki? Comme ça, oyo kotika mpe mbongo na ngai. Mutualité na bino. Mutualité na bino. En tout cas, papa Lokuli ana raison. Mama e, tokojonga mboka be boye? Oh, sika. Bongo tojonga te boni? Toyaki nde libela mama, tosuka be kozonga te. Eh mama, yo awa boyokani eya te na ba yaya. Moto nini nakoyokana na ye te awa? Bana na kulutu na ngai nyonso nakoyokana na bango. Obele moko wana Lokuli nakoyokana na ye te mpo na bizaleli mabe. Oh. Tata mwasi olamuki? Eh, papa, na yo? Nani sika moni aza? Oh, kokamwa na kokamwa papa, bana na Kisasa. Biso kuna na mboka, tolamuka be na soso na yambo na ngonga ya mine na tongo. Osa abimaki libanda kala. Bana na Kisasa akolala te nsima na midi nde akoya kobima libanda papa. Tango nini akokombola, tango nini akosukola na kopo. Oh, he. Sika, Yaya. bengela ngai. Moni e. Moni. Ya sika. Baya kobenga yo. Ya fa. Yaka. Oza oza zemi? Me mpo na nini kolala boye? Tata mwasi kutu mokolo na yo asala muki. Ti lero oza ya kolala. Hein? Zwa mwa eloko oyo osalela tata mwasi na nsima awa. Tata mwasi, ngai ke na bitambola tambola na ngai. Eh, papa, okenda kobena nkolo, eh? Oh, tongo tongo boye okoki kofanda ndako tokeya pio. Nazokende nano epai ya napesa message moko epai ya masta na nga moko Serge Ndondo oyo azala na États-Unis. Yango moni naobima tongo yango na keti. Ye ba camarade kaka ya misika. En tout cas, tata mwasi aza kuna. Aza boni obe tongo boye? Ah, yo bosani? Ngando tozalaka nde na kati ya famille. Mbongo ya mutualité na biso, réunion na biso ya mutualité tozalaka nango. Nde papa akufa bakongole mbongo bapesaki. Azwi oyo anga kiru ameli. C'est vrai. Ah. Ya lolo. Na okei kuna nsima, hein? Lokola tata mwasi aza wana, tozonga to expliquer tata, o expliquer tata mwasi na matoi na ye ayoka. Po biloko toza ko expliquer mpo na yaya, azomona neti biso ndenge tozobanga yaya te. Tozonga, o expliquer tata mwasi aza wana. Okay. Eh? Ouh, lolango na ngai yo. Losako tata mwasi. Eh, motema sanduku. Eh, mama, boni mama. Malamu tata mwasi. Eh, oye kotala ngai be tongo tongo boye mama. Ah, namona okala te, nayoki posa moyen te. Eh. Oh, papa. Yo osa abimaki ozongi lisusu nini ko papa? Nazonga te. Ngando tozala na lupango, toujours ba problème eza ko continuer. Tokutami na lolo nde ayebisi ngai ke makambo ezali ngai bino lokola makambo ezali eh, tozonga tata mwasi lokola aza wana oloba yango na miso ya tata mwasi. Tono likambo nini lisusu ko papa na ngai, ngai motema sa beba kala lolango nini lisusu okio. Nakoma nde na maladi na tension mama. Hein? Ya nango likambo te tata mwasi, naye kaka kotala na memelo biloko oyo. Na memelo mapapa. Ih, kobota elengi o. Na bilamba. Merci mama o. Ih, esengo na kobota. Yo na memeli yo oyo defrisa. Ih, yaya. Oyo ya kisengengisa. Kisengengisa te defrisa oyo ba defrisa nango suki elemba. Ah, ya zazu. Eh, yango wana defrisa. Ih, yaya. Yaya ebo oyo ya nini? Oyo eya kisi ya mbembele. Kisi ya mbembele te. Soki olamuki na ntongo osukoli opompe. Ya mananasi. Moni. Merci. Boni mama, okoseka kulutu na yo be boye mpamba mama yo mwana na Kisasa. Olakisa obe kolakisa kulutu na yo lokola moto mosusu. Oh. Tata mwasi, likambo ngai nayeli awa. Omoni na matanga na liwa papa, toza na réunion na biso ya mutualité tosalaka. Bato oyo nalambelaka biloko boye tozalaka na bango na liwa papa. Oyo bafandaka esika oyo na pont. Tosalaka soki moto azwi likambo tosangisa. Nga moto nakotaka moto ya liboso. Après yaya ekolanda. Nga mpe namemaki. Sikoyo lokola toza biso mibale ndenge tokufela papa wana soki bakopesa mbongo ya yaya epart ya nga mpe ya place mosusu. Basalaki mwa cotisation ndenge tosalaka kaka na réunion na biso. Bazwi mbongo batie na enveloppe bapesi yaya na ya nga na ya yaya. Yaya azwi mbongo oyo ya nga q. Onkunyol likambo emati nzete o. Tata mwasi lokola ye akomi vie ngando alingi komela bato me na mbongo oyo ya lolo tata mwasi ekobima mpo tosi tokabola lokola ye atumoli ya yo ya ngai mbongo na ye nde ekobima. Ya lolo, est-ce que yo vérifie pena bien soki alokula ye mbongo wana? Nayebi soki kosaka na nga toyoki naamza liboma ye okotaka na nga telefone pamba. Naamza liboma. Mama, mama, ofanda. Keba na oyoki, keba, keba. Tika matata mama, fanda na se matoi tongo nano mama, fanda, fanda, fanda. Tata mwasi, MSU bapesaki ya lokuli mbongo na de enveloppe wana neti bango baye bayokana te MSU abombeli ya lokuli. MSU abombeli ya lolo aza soki ya lokuli eboto tuna ye. Mama, yo moto oyokanaka na ye kasi biso olingi matata wa te. Kenda kuna mpe na kulutu na yo kenda kobenga ye. Oh. Mais kende ozotala nga susu. Mama, eh, mama fanda. Fanda mama, eh? Kozala na kanda te toyi nanu tongo mama na ngai. Oh. Likambo ebongaka na kimia, na malembe na kanda te mama. Oki? Tata mwasi, soki ya lolo azoloba boko aza na raison na ye. Mbongo nanu oyo bakongolaki ntango botindi balobaki papa aza kobela, mbongo wana bapesaki ya lokulu. Mbongo wana aliaki yango. Est-ce que oyo mpenza ekomonana? Papa oyo ya ndoki. Tobenga nini yo moto kolia falanga na nkisi na tata na yo. Okana mawa te ya moto aboti yo. Etabi, ofandi bwendeni? Eloko te, na raisonne ba mama. Yaza. Aza te, pwani. Bongo akotuna ya na nga te. Olukaki liboso? Etabe, problème eza te, nayeka otuna, hein? Mpo ngai yaya expliquer nga ki na soutien mutualité bapesaki ye 50. Mais discussion mo esalami kuna bakosa ya makambo ki bapesaki ye 100. Est-ce que eza solo? Nini? Bapesaki ye combien? 100. 100. Sia. Mama e zela. Mama. Mama e. Oui. Ala be ba sisi sa ba bazaki sa bapesa ba boka papa bo. 100 100. Nini? Nini yango? Mama, likambo eza awa balobi oyo apesa ye papa 100. Yo omonaki mwasi wana soki fi wana oyo bazala mito ya tomona papa wana apesa ye papa 100. Yo omonaki yango? Yo omona ye mbongo? Te mpo yo ozoloba oyo bapesa ye papa 100. Est-ce que bapesa ye papa 100? Biso mpe tomoni mbongo te, tomoni kaka enveloppe mibale. Est-ce que afungolaki enveloppe yango? Bapesa enveloppe mibale esili biso ovandi ye akei. Yo nani alobi bapesi ye mbongo? Semeki problème eza te. Ngai kaka kovérifie mpo ngai yayebisa ngai ki na soutien mutualité bapesaki ye 50. Mais kuna discussion mo eleki kuna bakosa ya makambo ke bapesaki ye 100. Yango naye kotuna. Na ngai mwasi na ndako nayebi te ke kutu bapesaki ye mbongo. Yo leki nde ozoyeba kuna ke bapesaki ye 50. Ngai namonaki ba enveloppe mibale. Natikali mpe kovérifie te, atikali mpe kobetela ngai lisolo te. Mais bapesaki ye? Namonaki enveloppe, namonaki mbongo te. Ba enveloppe mibale? Bon, merci. Libala oyo eza ya makambo. Mama, balobi no nini kuna? Ka nde ya lolo alobaki ke bapesaki de enveloppe, moi ce n'est pas confirmé ke bapesaki de enveloppe, mais yaya aza te. Omoni mama, komeleka mbondo na likambo oyo oyalaki te. Mokolo mosusu okoya kokufa mpe pamba. Oh. Oyo nyonso tu booloba kuna eh, nga kutu naza te. Nakobima na lupango te afin nabimisa makolo na nga na lupango mbongo na nga nde mbongo. Soki te nakokende te. Tonga te. Ema menele ko. Abuja te. Oh. Ya lolo, nga na ke moi kope nayebisaki yo wana, kobima na yo awa ezali mbongo. Soki mbongo eza te okolala awa. Soki awa akuta aboma yo be amela yo, zela amela yo kaka. Nga na ke na nga. Omoni maya Kinshasa nde okomi te, okomi kitoko nzoto ekomi sembe sembe, obongi. Eh yaya, awa nde mindondo yaya. Ah, biso na mboka ya malamu, osokoli, ojui nanka mafuta mbila, opakoli. Bongo suki odefrise te pwani? Ah yaya, sale wana nakoteli basengi nga mbongo yaya. Ebongo na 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 ekoti wana nakoti yaya. Moto na mutu yu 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 eya lokola motalaka mbisi eh yaya tika eh eh yango oyo ozosekisa nga bo ndenge nini hmm. so okomesana wana babenga yango casque soki ah. badefrise oyo suki eyaka moto na mwa mopepe okomona suki ekauki batye oyo bigudi babongisi oyo biobi hmm, kitoko ah. ntango okanga foto otindeli baninga na yo kuna babi wi oyo mpenza sika ye eh. Nde eloko ozo banga yango wana? Mpo na mbongo problème ya te na kopesa mbongo okende ba defrise oyo oyoki? Esalaka eloko te. Merci yaya. Yeah. Ah. Okomaka mpe oyekola kokoma hein? Tata mwasi yaka ye aye yeyo eh. Wapi ye? Ye wana ye nakokende te lokola ye akoboma nga nde lelo lelo ekebeba ngai ne moko akozala na makala moko na, na, na morgue Malembe. Oyo kaka nalobi yango wana. Ngai naye lelo mabe. Malembe mama, kende kofanda. Nakofanda te. Mbongo na ngai na lelo mbongo na nga. Oyo nalobi yango wana. Ngai naye moko na bakunde moko akota prison. Moni e. Tata mwasi yaka mama yo temoin. Babundaka na kulutu na yo te mama. Ofandi na se, tokotuna ye akopesa. Oh. Nalobi eh, mutu na aye kende koyebisa na biso oyo na bima kende koyebisa oyo na oyo banuka yango wana kende koyebisa ye. Bomaka nani etali ngai ekipe nga mpenza eh. Oyokaka. Bonjour papa. Bonjour. Papa, balukaki yo. Nini moto aluki ngai? Tata mwasi Moni. Moni akoluka ngai na likambo nini? Tozali ba equipe adverse. Alobi o o eh, yo olie mbongo oyo ya mutualité. Papa oyebi eh, mbongo oyo bakongolaka ya mutualité na bino mpona matanga koko ya jour akufaka. Eh, esali boni? Eh, alobi o yo olie mbongo ya mutualité 100. Ngai alobi te eza nango 100 te. Ngai nayebi kaka bapesaki kaka papa ba enveloppe mibale nayebi na ngai te. Tata mwasi alobi oyo olobaki na ye 50. Ngai nayebi te. Nabengi mpe papa, nabengi mpe mama. Mama alobi o bapesaki yo enveloppe mibale esili. Nalobi eh, ye mama na yo na yo bosa akoti na mutualité. Eh, moninga moto. Moninga moto. Yaka nanu awa. Mais nazali nayebi ntina te. Likambo ya mutualité etalaka mama na yo etalaka yo nayebi te. Eh? Moninga moto ngai. Bon, likambo nini ya mutualité bosali nango réunion awa? Oh, likambo nini tokosala réunion? Biso tozalaka na réunion na bino liboso. Balobi likambo moni aye awa, balobi likambo na na na, na. Eh, moni aye awa o oh, bato ya mutualité bayaki, bapesi yo 100 dollars. Ndenge alobi te, nga amonaki 100 dollars te, ndenge wana te tabi. Ah. Nabika namonaki enveloppe mibale. Nde nayebisi mpe moni bongo ake na ye mpe. Tata mwasi alobaki ba tata mwasi tata mwasi moni alobaki nini? Alobi ke papa ayebisaki ye 50. 50 dollars. Nalobi 50 oyo aloba 100. Est-ce que yo na mwana na yo bosa akoti na mutualité? Makambo ya mutualité etali yo moninga moto. Eh? Oyo akondima soko batuni yo ah, ngai makambo ya mutualité nayebi te. Mwasi fidèle ayaka boye. Donc ondimi te nde nazwaki mbongo. Boyo ozoba makambo ya mutualité yango etali biso te. Mais baye kotuna biso mpo na nini? Hein? Yo olobi nini? Explicative na yo eza nini? Makambo na yo ya mbongo na ba 50 na ba 100 nga nayebi te, na bokobima avocat ya diable. Nalobi oyo nga nayebi enveloppe mibale ndenge wana te etabi. Tala ye kokangama lisusu na enveloppe mibale yango yo osalaka na poste miso na okilikili kotalaka ba enveloppe. Papa, kati nga namona fiano bosala na mutualité na nga namonaki ayaki na ba enveloppe mibale apesaki yo. Apesi enveloppe mibale mwana azomona te moninga moto. Nazali moninga moto na yo mais ozali koteka ngai, yo ozali Dalida. Ozali Dalida, ye Brutus bozali koteka ngai. Papa, namoni eloko tozobomanela awa kaka eza kaka enveloppe mibale wana ebongaki na ndima yango te. Mais yo te na tribunal okokanga mabe na ba enveloppe mibale. Nazwi te, namoni te. Mwasi fidèle akolobaka boye, namoni te, nazwi te, mutualité etali ngai te, Dalida e. Boteki ngai, donc lokola namoni lolango wana baye baye bazwi ba explicative nyonso te, enveloppe ekomaki. Kasi baye kotuna biso mpe tobeyi kaka makambo ya enveloppe, toboyi kutu kotanga makambo ya mbongo mpo bango balobi 100, oyo alobi 50, ngai kutu nabateli yo na bo kutu koloba 100 mpo 100 eza ebele, mais enveloppe eza papier ya pamba, ngai nandimi papier ya pamba. Oka, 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 ndenge yo osambaki yango te, nakei kosala appel. Oza koyoka, nazali kosala appel. Soki obaye kosambisa bino mbala nsima, loba te boyebi likambo ya mutualité te. Nani akei kosala Nalobi appel? ndenge nandimaki enveloppe mibale, sikoyo naboya nayebi enveloppe te. Nakolukela yo mosala na poste. Papa na bino aza na likambo to ayebi makambo ya mbongo wana. Naye na appel, naye na appel. Oyo basambaki liboso bango te. Oyo basambaki liboso bango te. Oyo ana babali ye kobala, oyo ana mwana baboti kobota. Ngai nazali héritier. Papa atikeli ngai biloko, nadefi eloko ya moto te, nazali na niongo ya moto te. Okongalisa monoko boye boni papa? Okopelisa monoko lokola mbeli? Hein? Bayaka na mbongo bakongoloko mpo na matanga na tata na bino. Bapesaka yo enveloppe moko, ye mpe soki enveloppe moko. Eyaka enveloppe mibale kuna epai na yo, bapesaka yo tata. Omela be nyonso, pesa oyo na ye. Yo Zizi, Zizi nde yo otiki nano kowela biloko na tata, okomi kowela biloko ya mutualité. Yo mpe osa koti na mutualité te. Hein? Nazuaka nini? Nazuaka nini? Moto na moto na mutualité azali na makambo oyo na ye na modèle oyo ya koti. Nazui fanga na moto te. Oza kokosa, nayebi so lelo mbongo na ngo kobimisa. Ni moyibi nde oliaka ba mbongo bato yango lelo kobimisa. Okobimisa oyo ya ngai. Sami Kalonji ozalaki na raison. Membre na biso Sami Kalonji ya mutualité. Oyo ya régie des eaux azalaki na raison. Abaki makambo enveloppe eleke emonana te. Lokola ekomi na maboko ya lokuli emonana te. Oyo okoki kobimisa nayebi so. Lelo koboma ngo na oloba yango wana. Okobimisa mbongo na ngai lelo. Okobimisa. Okobimisa. Nayebi so. Otika ngai. Otika ngai. Yakobeta sete. Tinda Herode, soko ozali Herode, soko ozali nani Pilate. Makambo ya sete eza te mbongo na ngai nde okobimisa lelo. Mbongo. Mbongo. Mbongo ya lokuli. Pourquoi m'as-tu abandonné? Yakobeta sete. Wapi babeta yo oyebaka liboso jamais. Yaka kobeta sete. Mon père ya lokuli. Pourquoi m'as-tu abandonné? Pourquoi m'as-tu abandonné? Eh ben, na tata mwasi boye. Aïe! Sete, sete, babe. Vérité, yeba nako, ah. Otika. Ah, mon frère, yo ne. Yo Pierre. Bon. Ah. Tika nakanisaki yo enoki. Pa vérité monono. Angileke na. Bolimisi ngai nzoto ko. Mais bon, nini? Bon, bazali kokosa likambo. Moyibi, loba vérité na bongo. Moyibi, loba nde vérité eliaka. Moyibi nini? Nazali koloba. Moyibi nini? Boyoka kaka na bino te. Moyibi nini? Tata, tata mwasi. Est-ce que bokoki kotika nayoka nano bo ndenge naza koloba? Bokilo bakoloka yo. Mwasi akoto na makambo na famili na bato. Te tuyokana. Ye akoti mutualité ndenge nini? Ozali komona mokolo lokola nge bakamata nge zuba. Balingi kobanga ya na bango te. Balingi kobanga ya na bango te. Oza koyoka milimili oyo. Oza koyoka milimili ndenge bazali komilimili ya ngai. Bon, bon, eh, nani? Aze mwasi na etio atomo. Tata mwasi asili Ah, botika nanu. Mais kende ke alors koso rupe rupe. Bon, yaka omvuija ngai bien. Bon, nazali koloba na zile. Na zile. Mais ah, botika nanu na expliquer Akoki ngai. kosimba te, ozali na adversaire na ngai. Tika. Botika ngai, botika. Chérie Moni, viens un peu, vous allez m'expliquer tout ça. Etabeya tokenda biso na ndako. Otwaka mpe ndelo yango kuna. Eh. Likambo nde ezalaka boye. Mokili boye bo. Bon, expliquer ngai bwalu pa bwalu likambo na likambo problème na problème. Bwa meme ngumvu bimpa toyeba ndenge tokosala makambo oyo. Kitisa ascenseur. Bon, likambo yango nini oyo bakoluka moto na ngai awa na matanga ya papa mutualité soko bayaki na faranga soki mpe ndenge nini message wana nazali koyeba malamu te. O ngai nazwi mbongo ya mutualité bapesaki lolango nazwi yango nale yango ezali dispari basali nano ata enquête te balobi obe ngai. Bon, ngai ndenge oza komona ngai boye makambo ya mbongo ya mutualité tuba mbongo certainement il faut ezala tuba mbongo parce que soki ezali biloko ya calmement on allait puis arranger ça calmement hein? Bon, ngai naza prêt na aider yo si vous me dites la vérité. Est-ce que makambo wana yo ozoloba eza ya ndenge kaka yo olobi yango wana? Nasi nazile, nasi nazile, nalobi te, nayebi te, nazwi te. Eh, ndenge naya koloba vérité na ngai. Eza mpuse, eza bongo te. Yaya nde ezali wana bapesaki ye baenveloppe mibale na mutualité na bango na soutien na bango nde papa bango akufaki bapesaki bango. Yaya lolango na ya yaya. Sikoyo yaya nyonso tu bapesaki azwi yango ali yango sikoyo a expliquer yo nde vérité. Moni, omoni? Oyebi te ye akoya kobala yo. Soki nalobi nayebisa ye le passé na yo, okosepela nango, okoloba te ete nazali kobomela yo libala. Ya nango ozosekisa ngai ye. Bon, nalobi hein, to traiter likambo oyo homme et homme. Bon. Oyo obengeli ngai azali adversaire. Bon, Moni, attends moi là-bas. Bon, bon. Tosi totikali biso mibale awa. Puisque olobi to traiter homme à homme, totikali ba mibali. Allez, bon. Est-ce que tu as Bon. Yo ozali mobali, hein? Oui. Yo moko oyebi kosamba na basi. Nakoki kondima te bakosa ngai. Mais likambo eyali awa, nayebi te moto mpe nasi nazile. Bon, bon. Est-ce que tu Bon, nayebi te mpo baenveloppe bazali koloba nazalaki na baenveloppe oyo nalingaki kotinda. Ah, Oka bon, te. bon. Mais naloba Soki te, naloba. ondimi, soki ondimi nafuti. Soki oza kokende kaka gauche droite wana nakofuta su te. Yango nalobi tantôt nakoki kobosana baenveloppe oyo eleki na ngai Mokuna, Antoine Mokuna, ye na saka 6 na Paris. Il fallait nazongisa bango enveloppe ya mikanda. Tantôt nakoki kosala oubli, Bon. nasangisi baenveloppe. Bon, bon, totalana. Est-ce que tu as Bon, bon. Yo ozali mobali ndenge nalobi na yo. Nalingi vérité na koyebisa yo soki epai na yo moko. Ezala vérité moko individuelle. Ozali koyoka? Bango bazali basi. Nazwaki yango. Tika kaka nandima te nazwaki. Mais yo koyebisa bango te te to nazwaki. Mais eloko na kosenga na yo, koloba na bango te yo ozongisa mbala moko. Nde nakomema yo epai ya mama présidente. Tosola na mama présidente, esala lokola mama présidente moto abosanaki yango na bacompte oyo ya ye. Ah, lokola ondimi mpe opropose wana, yo kenda otelema libanda ozila ngai na tomboka na bango moshindu oyo bango ba manque yo respect. Mais yo koloba te ete nde nazwi, hein, vérité nalobi eza individuel. Mais papa, cette histoire on a dit qu'on parle homme à homme. Le secret reste aussi homme à homme. Yango wana bomba ngai ndenge docteur abombaka maladi na ye. Hein? Docteur kuta ko kobimisa ba résultat ya examen. Ngai te nake kogangela bango. Najua eloko moto te. Bon, tata mwasi, yo ozali tata na biso, tikali na biso ko kotomboka na beau frère po oza tata. Semeki, semeki, bino fubukanga bouche bukangi, bo respecter ye en tant que mukulu. Azali mwana te koma. Papa o, likambo oyo na ngai ezali oyo bosololi nde kuna alobi su boni. Andimi. Onkunyole. Andimi. Ah. Mpo na nini oza kosala makelele? Sikoyo bokilo ye alobi apesa yango lelo. No wana makambo na bino te. Eh. On va arranger ça, toza kokende na ye quelque part. Bon, monye naza awa noki noki nazwila yo biloko oyo euti na banduku na ngai na boutique Luzemo na Mputu eh? Nazwila yo, yo ojila ngai konyongi to koningana te. Ozoya? Sika sikoyo. Ozoya? Ah, monye tata mwasi aza awa. Ozoya? Nazoya. Tatu, sampusa. Hey. Ozoya? Ah. Oyaka mpe na likambo yango. Poso. Poso. Namoni voiture. Kasi papa lokuli wapi? Ah, mère, nga mpe na récupéré kaka contact epai ya sentinelle. Eh? Ah, bongo ye papa lokuli yango motika voiture ata kolamusa nga kolamusa nga te. Nga kutu lobi tokabwana ene kaka na wenze na sundoli nga atamboli na ye. Mais ti sikoyo na arrive te. Est ce que oyebi makambo eleki awa? Mais nazoyeba te. Ngai lobi navandi kaka awa namoni lolango aye bango nyonso bana membre baye awa mpo na koverifie au fait poso mbongo wana opesaki epai ya nani? Mais mbongo mbongo tokotizaki mbongo tokotizaki ya mutualité oyo ya matanga ya papa Lolango na vie Lokuli mbongo wana napesaki yo opesaki epai ya nani? Oh, mais mais yo otie nga likonda nga nazwi la nake ti epai ya vie Lokuli nakomi kuna nakuti momi ye lifanto na ye nazwi kutu enveloppe nazwi napesi ye enveloppe ya ye nanu na bino fo na reve lolango oh non affaire eza wana tianga lar nga monoko epesa lolango kutu ekomi mwa neti mwa badiscussion nazwi lar nyonso tu des enveloppe nazwi na tie lar poso okamati mbongo ya lolango okopesa yango pa papa Lokuli lisusu mare ata yo moko me nga kutu banda kala kala kutu couple Alexis Nganga na Lili Nganga na Allemagne batindi nga kutu mbongo nake epesa na famille ya ba, ya ba papi de boa oyo ya, ya Paris nakomisa mbongo bongo sikoyo kala nazwa mbongo natika te ezala est ce que oyebi ke en tout cas nasepeli te bino bokosanga biloko ya ndenge wana te vice vice eh, eh, président aya makambo ya mbongo banani lolango lolango afingi nga weti coin batondaneli ngai nalie mbongo na bango azoparvenir kobake ngai nakei nagboli ngai naki na matanga na bango na mbongo natindi tata mwasi na bango mbongo ekomi te ye papa Lokuli wana nakozelela sepeli te obike bato lokola bayebaka ngai nazalaka shege na moyibi baoreveke no ngai nazwi laka na dame yango ve lokoki ngai nayebisa okomeya mongo mosu na kosala esandi nga vie wana ntina koempoisonne ya solo ti me ngai nalali mpo na nini ye ayaka soko aye fo alamusa ngai ayeba programme na nga ake kolukaka basi na ngai mesalaka mpo awa basi bazali te mais contact no yango ya kare na baye bino mais ngai te ngai vie lokuli ngai na kosala ye foka na kati ya palais o e yango mosumela nga mbe nga basysteme ya badedo esi natika ngo kala oh. Bo olembi? Yo owumeli mingi boye. Mais bo yo oyebisi ngai ke presidente na bino aza moto ya kantuku bianza. Hein? Lokola aza moto ya kantuku bianza il faut. Na na milengele nabongisa nazala bien. Yo sikoyo oleki ngai ye te. Ah, bo eza kaka situation toza kokende koarrange te. Bo bo en tout cas soko ngai nazalaki na kanda te, ngai mpe nalingaki komibongisa boye. Non, quand on arrange tout tumayo de ah bo bo bon. Bonjour, maman. Papa Lokuli, papa Lokuli, ndenge ozomona ngai nasepeli kutu te, nasepeli ata kutu moke te. Papa Lokuli, makambo nini yango mosala nga? Nasepeli ata moke te, nasepeli ata moke te. Mbongo ya cotisation ya matanga ya papa na bino nde alolango tieki yango. Héritier nani? Héritier ngai te. Me bazwi mbongo te, baye awa lolango quartier mobima batondi bato bakomatelaka na bamur mpo batelanga, bazofinga ngai, ngai nayibi, ngai escro, naye kolia biloko na matanga, natia na sachet, nakobota soki banani. Et en plus enveloppe oyo ya lolango ekomi te. Tata mwasi ayebisi ngai, tata mwasi na bino ayaki, natindaka mpe quelque chose ekomi te. Papa Lokuli, nasepeli te, nasepeli te, nasepeli te. Yo okosala nga bongo te, surtout yo elongi napimela kwa mbongo wana oyaka kosenga nga bambongo, nayebaka na motu na makoti napimelaka yo. Ntango oyaka kokotisa voiture, meme naza na chambre, meme naza obotani place kozwa nga, okolamusa ngai, omoni ngai, oyeba mpe eta na ngai soki naza ndenge nini, soki mare na ngai eza ndenge nsima. Okei, oye te, namoni yo te, nalamuki nazomona kaka nani poso contact. Mare, nayebi te okokiseki te ngai, mepesa ngai miniti moko nasala ata testament. Mpo nini ngai nasepeli te? Ezali bato oyo bazali kosala biso na yo tozala divisionne. Bato na kati ya mutualité balingi ngai na yo tozala malamu te. Ndenge moko mpe na niveau ya famille, famille na famille ezali na coutume na bango. Ngai ndenge nazali boye na kati ya famille, nazali héritier, makambo nyonso etikali na ngai. Koma makambo ya famille bazwa bapesa yango epai na lolango. Nalobaki nazwi yango, napesi lolango. Tala beau frère oyo omoni, azali beau frère na ngai, azali homme d'affaires, ye azali na makambo ndenge ya badiamant na banini. Ye moto asali témoignage nyonso tu, aye koverifie, alobi: a beau frère Lokuli, ozali na raison, ezali bato bazali kocomplike yo mpo na barelation na yo de gauche à droite, yo na mama présidente. Yango ndenge nazali koyebisa yo, mama présidente, soki oyo olandi bato wana, ngai na yo tokokabwana, ntina ekozala te. Ye beau frère na ye, beau frère na ngai azali homme d'affaires na badiamant na banini. Tala moto lokola ye, barelation oyo ngai nazali nango. Mais basalaka ndenge nini? Ndenge oye na beau frère boye, quand même aza grand homme, balobaka mama avant tomboka otiki ngai na ganga, amona ngai neti na bandi liboma. Beau frère, bonjour. Bonjour mama présidente. Na ndenge okitisi mungungu, comptez déjà que oyo ezangaka na économie na yo, j'ajoute. Ebongo sikoyo yo okovanda te? Bon. Mama présidente avanda lisusu awa, baoyo nani oyo diabulu oyo poso aya amono ye, barelation ezala coupe lisusu. Kasi malamu avanda mpo omoni. Tala mama présidente, il faut koyeba koentretenir barelation. Bato lokola boye ezali bato okoki kosolola na bango ya publike na ba na banini te, bato ya mutualité bakoya kotia songisongi. Bongo papa, yo ovandaka wapi? Oh, okuyiba yango après, chercher un endroit soki omoni awa ça va. Bon, ici bino bantu noza bantu ya quartier oyo, boyebisa ngai. Mpo omoni oyawa quand même papa Lokoli aza papa, nazalaka na ye, il faut quand même mwa koka. Non, un endroit bien. Koka, ce n'est pas votre problème. Papa Lokoli, tokende wapi? Ate mpe moko ya kalma te mpe na mama Falai na sieze kuna. Namoni toke mpe mama Falai, namonaka toke mpe mama Falai. Mwana oyo kamata yo kosaka biloko wana te. Papa Lokoli, papa kotako. Ye bakota kaka na nsima te. Akota, papa kota. Yoka nani, mama akota na yo na après tout, il faut yebaka tozali na statut obe ya beau frère. Oui, ah. Bon yo mpe oza dire na batanta okomi lokola osama bien de lambert oyebi ko oyo eza attentat te nayebisi yo soki olingi kosala transfert oyebaka te ekomi na cadre mosusu. Eza mpo na bamitan premier mitan na deuxième ekokanaka te. Papa Lokuli, mais namoni epai ya mare Falai awa eza place ya qualité ya pampamba te, hein? Hein? Place olobi na biso toya awa, namoni vraiment eza place moko très propre. Namoni bapaya na ngai nyonso to bafeti baanniversaire na bando osala awa. En tout cas te, propriété ezali elekeli ngai, nandimaki te, hein? Ye moko kitoko, place ne kitoko. En tout cas mare Falai, nayebi te. Kasi eza siège ya mutualité te. Au fait, toloba les choses directement ndenge nini ekoki kozala, parce que quand on parle directement, on voit tout droit au but, il y a pas de coup franc, pas de quoi, hein, maman présidente? Bon, tatu na ngai, kaka ndenge omoni touti koloba awa, mpo omoni lelo ekotala ngai, bon, okotala na occasion moko ya bien te, moni, mais ezali te na ndenge ya mabe, mpo papa Lokola papa na ngai aza bafere na ngai nyonso tu ayebi yango nasalaka. Namoni deja ndenge aprésente nga ke yo oza moto ya bamabanga batusa bavoyage kilikili, mpo ngai ndenge nazali awa nazozela biloko ya Milano Lando na kati ya Demonde, mpo akoki koya na biloko ebele. Nayebi te soki omema ngai na Mbuji Mai, soki mpo komema ngai na Kananga, mpo Milano vraiment tioka bia kitisa biloko papa, eza blague te, ye ayebi. Aïe, aïe. Maman présidente, komema yo na Mbuji-Mayi, ce n'est pas un problème. Kuna na, na nani na sika tokendaka na nzamba mpo na mabwa jama Ako komema yo, me nakotia yo wapi mama? Parce que Kamwenye ndenge aza wana aza numero 1. Omoni ngai naza na bakaji au moins 7 8e eza leke na ye. Donc omoni ndenge eza wana, on va voir, hein? Pour le moment naza nano kaka na leki na ye na Kinshasa, mais mama présidente. Mais tatu. Bon, baza kosenga rendez-vous, yo ozotala. Bon. Te, bo ngai nazali na likambo ya koloba te. Omoni, nayebi te, ye ozali na statut ya bo ezali lokola joueur epai azali na club na ye, soki équipe nationale babengi ye mpe akoki kokende abeti. C'est-à-dire epai na ngai oyo ezali mpo na bafere, nati yo na relation na présidente mpo na bafere. Ça va, ngai nazoyoka kaka mama, tu es woke pour Mbuji-Mayi, okokende na yo. Nakoki kokende mpo oyebi Dansita business, ye mpe siège ne mosusu eza kuna. Si si, même epai na yo kocompliquer, nayebi ke toza na kati ya bafere, bamamu lere bakomona bamamu na ngai wana, lere bakomona bafere ezosalama ezosalama, mais ntango bakomona makambo ya bien, problème ekozala te papa na ngai. Mamu lokola nani? Kasi lokola Malulu Ngondo. Ya solo. Yo oyibani na ye? Ah, Malulu Ngondo mwasi makasi, o mwasi kitoko. Tika lokola olobi so oyebani na ye, je t'amène na Mbuji-Mayi. Mais bon, likambo te, ata ozwi barelation na yo ndenge ya cadre ya bafere, mais oyebaka te projet oyo tozali nango na kati ya famille. Ah oui. Maman présidente, mm. le cas ya beau frère. Mm. Pour l'histoire là de Bintakani, il y a deux papiers, il y a Mindele et ah, quelques bah, 220 wana. Les quelques mm. Bintakani. Bon. Ndenge na utaki koloba wana mpo na tu ba chose ya ya beau frère. Hmm? Mm. Sérieux biloko tusumbaka carburant. O carburant oyo na soko nasumbi natikaka na machine moko pamba fi moko pamba. Hein? Nazotindeli yo 220 c'était 200 220 kaka 220. 22 ya pamba. Eh 20 kaka. Bon, nakotinda 450. Ah, hein? ah. 22 120 osilisi makambo ya bo Ah. 230 bon ntango mosusu mpo na carburant na yo mais bon bo bon bo ngai nazali na likambo ya koloba te ndenge nalobi ozali na bastati mibale soko babengi yo na ekipe oyo ya yo moko ya club okei na ekipe nationale mpe soki babengi yo okoyo ozali mayele joueur yo ozali na yo beau frère eh, valentin ozali na makambo ya, ya eh, polygamie esi eyebana eloko ngai nakotuna yo boye mais makambo ya petite sœur nano osilisi te nano opesi dote te ah là là tala ndota c'est rien tout d'abord nutala muntu je peux la doter aujourd'hui malaba uvete chilumbu anyi ngai mpe bafere ekuyi fo nakenda na ye na biteketa bitekela ndembo na nshi lokola bana tisasa okitisi ascenseur ale Donc eh, nazomona bakala te tozokoya koteka bantaba. Non, non, maman, il n'y a pas de problème. Bongo yo mama présidente bapropose yo na mbuzima yo kokende mpe yo moko ya solo kasi wana eza bafere te papa mm, bo wana eza bafere mm, nga nazali na ngai na likambo te mm. me nde likambo oyo ndenge eyali awa mutualité nde bayeba te ah. ngai nazali mokolo nazali mokolo na kati ya mutualité nazali mokolo na kati ya famille il faut napesa équilibre na bipai nyonso mibale bon na famille nazali héritier famille batikeli ngai mokumba ya famille mokumba ya biloko fo nabatela bayaki fo nabatela biloko bomengo papa atiki mais papa lokuli oyebi makambo ya famille yango mpe fosilisa yango mpo mwana wana mpenza mwana wana lolo akokosakana na yo te akosakana na yo te lolo wana mama présidente eza affaire d'homme wome a wome nga nabumbi yo kuna yo mpe obumba ngai affaire mbujimai ce n'est pas affaire chinsansa mama abumba secret mais papa lokoli makambo na ngai nyonso tu yo oyebi te est ce que yo otanga makambo na ngai libanda nga oyo soki natomboki yango te nga natomboki mpo bango mpe kotanga nkombo no mabe oyo oyibi mbongo oyo osali boye il faut bapatron boye toyambaka bango na ndako neti baplace ya mare falai boye toyambi yango te eza esengo ça c'est une découverte bon on termine euh, nani ko parce que oyibi euh, mama na ngai napesa yo deux bon hmm? bon ya liboso ya boulangerie dan na selemba wao mpo na petit déjeuner na yo ntongo nyonso ke na selemba wana na boulanger mapa wana nde bazosala yango ondima te bazosala ya chinsanse mais eza na selemba wa c'est vrai oh. ya mibale na boutique elezer croisement kimwenza na bongolo ah. epai ya pasteur blaise soki okumi wana yebisa ye na nkombo na ngai chilamba moko na nkombo na yo bac ya, ya mampa pour les enfants. En tout cas, c'est gentil, hein? Allez. bon. Oza gentil mpenza. Bongo banda kalo na nga papa otela ndako mpo na nini? Bon. Papa oyo nyonso yo kopesa ntango petite sœur akoyoka ye ntango hmm. petite sœur akoyoka ye bon eh, une affaire d'homme bon eh, ah, obandi zuwa kaka awa eh, bon eh. papa lokoli wana sui te tokende na na likambo demi bako pour toi ya mapa merci oza na contact contact ezali na nga eh. ah. ah. ma nasimbela yo j'arrange ça pour la non c'est pas un problème bon simba biloko ya mama présidente Bonjour maman. Bonjour. Hey. On va voyager. Papa, soki ozo voyage okoyebisa nga te. Tala, nalobi na yo okanga kanga yo obosani obosani makambo ki olobaki na ngai awa obosani yango mobali ya pamba ngai moto nadesaka ye balabala oyo mobimba loyebi yango azali mario oyo eloko mpenza oyo ngai nasilikili mingi zero faute oza koloba na ngai zero faute likambo oyo ya solo mpenza oye kobakisa zero faute ya solo oye kobakisa zero faute mono unu kuende yiyani kuende yiya yiyani oza koyoka naza koloba oyo soni nango namona me mama na yo mama na yo ayokisi ngai soni afingi ngai awa mario ye moto abisaka ngai zero faute eloko na yini yango wana pour mono kuende ya yiyani naza kokende ah mama oyo nyonso kaka eza kaka yo chaque jour kofingaka zero faute mario zero faute mario babilo boye mpe eza mpe bien te aza kame mpe mutu aleka na nzela baolakisa mosapi te ata junior andro wana azala nde mario babiloko bongo eza bien te soki otiaka mpe alaise osoni bolingo na bino te afandisa yango mwana na ngai mokolo tozala koloba nde tozala koloba na kati ya ndako motu nini yango ayokaki osoni ya koyoka ngai likambo mpenza nayini makasi mpenza yango oyo zero faute munu mono kuende yiyani kuende yiya yiyani oza koyoka junior ah. omoni poso kuna bima na libanda zwela ngai poso na libanda hmm. biloko oyo nyonso ekende oza koyoka junior yokaka soni eh? yokaka soni koloba kutu te eh. koloba te ah, na comprendre sikoyo donc oyo bato bazoyebisa ngai na nzela nakotia tembe nzoka eza ya solo osozwi mwasi quelque part yango nazokanga biloko mpo kevande mpa mwasi wana kopfurduma nom de dieu kanga nua makambo oza kolukela ngai wana ya kofonde e junior oza koyoka ah, papa tikaka makambo ezi makambo soni te monoko nde ya ah, tika nazo soni nini yango ozosala makambo soni monoko nde ya e monoko nde ya ya tika tika nalobi ya bino tika okokende te nalobi tika yaya yo nazo yaya yo tika yaya yaya nani yaya nani nalobi ya bino tika tika ngai naza okende papa tika makambo soni noko noka makambo mama azalaka nango te mikolo sofinga papa mario mario zero foti zero foti aleka na nzela balakisi ye mosapi papa bajunior wana nzoko nde azalaka nde mario longo papa mpe adeside azwa bilamba nakee na ye ah bon donc euh, papa akangi biloko alobi akende akee na ye nakende nakende alors ça tombe bien beau frère omoni ndako eh. nalobaki na yo lokola ye ye avandaki awa provisoire yango sikoyo lokola asi abimisi biloko na ye ezali malamu ezali malamu bomba libele ndako ngai naza kokenda ya solo naza koloba monoko nde iyani kosakana na eleki ozali na raison na yo ngai naza héritier lopango oyo papa moto atikaki yango natiaki ye na mobali na ye provisoire abelo ah lokola moto asi abimi na ye junior eh, noko mama mi yango ozoloba wana obiki eta koko akufaka atikala lopango na nkombo na nga eh. koko abotaka yo yo si omoni héritage double génération mosusu ekiti na génération mosusu héritage ya lopango oyo ezali ngai eh. tata aboti mwana na ye ya liboso ngai mama na yo na tata na yo bavandaki provisoire eh, toyelaka na yaya ndoki oyo ngai nasi kokota ozokota le mosusu okobondela semeki na yo akende te nzondo ye mpo oencourage ye abima eh? Nga moto nazali kosalisa yo mobali oyo azali na eloko te azali zero akende na ye olingi okangama na mobali asalaka yo likambo te nalingi nalingi nakenda pamba te ngai nalingi nakoma fazer ya tata ya liboso bana oyo nyonso ya bafazer ngai mpe nalingi nakoma fazer oyo ya batata ngai eh, nalobi yango pwelele bon euh, beau frère esika yango oyo oyo nalobaki na yo ozali na besoin ya ndako ngai moko na kofacilite yo Ta semeki, zwa mutu na yo ya bokende na ye. Ye aza ya Nzambe te mutu na ngai eh, bo babongeshaka libusu et dans toute cette histoire papa arrange bien parce que ngai naza na nduku na ngai na Suisse wana dan export soko bobongisi kaka pa lokola ye aza na makambo ya transfert de fonds na Suisse nabengaka na nshinga pa na pukwa mbongo eye napesi bino mbongo ngai naza na makambo ya mbongo te ngai na mbongo toza eh, eh, na famille moko denominateur moko numérique numérateur mpe moko nalobi ya bo Ta occasion kobebisa occasion te na bahéritage na ngai. Ozali koyoka? Salisa mobali no na manutention, bobimisa biloko lokola asi abimisi yango na libanda. Eh? Eloko nini ye akovanda awa? Azalaki provisoire ndenge nalobi. Mama kwende iyani, mama kwende iya iyani. Yo nani yango na lopango oyo? Yo lopango no eza kuna, oyo eza ya ngai. Sikoyo eloko nango ozoya kotia su ba loi awa. Oyo lopango na yo? Heritage oyo ezali feminine. Tata aboti mwana liboso mobali ngai. Ntango basombaki lopango oyo na famille Mokwetu yo oyalaki tuna ata Anzele Mokwetu ye na mobali na ye oyo Tuambo oyo bazali na Londres bayebi valeur na lopango oyo tata ntango asombaki a biloko na ngai soko nakufi ya mwana na ngai. Yo kaka soni te oza mwana mobali beta pe tolo luka oyo ya yo lopango otia bana na yo oyo eza ya yo te biloko ya papa eza ya biso nyonso tu oyo eza lopango na ngai Bon, ye, papa na ye, ye papa na ye atikeli ye nini? Ye papa na ye atikeli ye nini? Aliesa yo nanu te, alatisa yo pe nanu te. Ah! Eh? Aliesa yo te, alatisa yo nanu te. Nani? Ye mobali na ngai. Alesaka ngai na berceau. Oh, ndenge eh, mwana mobimba boye. Zwa biloko ya ya papa na yo papa biso tokenda kosilisa makambo zongisa bintaka nyo na ndako arrange moi le dossier bo j'appelle dan export mbongo na ngai ekumi en direct de Suisse. Tala, yo ozali kobanga na yo pamba. Biloko oyo eyali ya ngai, ye azali provisoire. Est-ce que yo, yo ozali quantième na famille oyo? Ozali quantième. Nabali mwasi, mwana na ya mokolo lupango. Alors ye apesi ngai esika na vwanda. Lelo lobosani ngai, malamu nyonso nasala ya solo lobwaki na mai. Mais yo héritage ya junior ezali wapi? Yo ozali mwana mobali azwaka decision mbala moko. Oso obimisi biloko kende na yo. Eloko mpe balingi yo te ofutaka mpe te. Obebi na yo. Pamba te awa ekomi makambo ya koteka. Ai! Natikali. Awa ekomi makambo ya koteka nakozala kaka awa. Oza koyoka? Ai, Junior, mpo na yo kaka mwana na ngai ya solo yo moto olembisaka. Kotya biloko na ndako. Omoni ndenge ozali kolongola valeur na ngai likolo na moto oyo. Eh, soni. Eh? Kotisa biloko. Ozanga kindoki te, famille mobimba basundoli yo te. Kotisa biloko. Soni. Mpona likambo ya koteka. Ai, lelo oyo kutu. Eh, nakwaki boye, nakokende lisusu te. Yo zela. Zela nga moko nakoya kobuka. Soko nakuti lisusu mbala ya biloko eh, awa nakopointe yango na libanda. Héritier ye ngai. Bon, l'argent ou la famille oponi nini? Naponi héritage. Ou otekesi yango ou ça continue. Moi, histoire oyo il faut esili lelo lobi tosikisi. Mais nalobi na yo mikanda nyonso ezali epa na ngai kolanda wana te. To continue. De. Oh. Ah, nini? Yo mwana kasi zela soko okoya koyola héritage ya bato. Yo po baby. Ah, yo kanisa mwana mwana liboso azali. Mwana ya liboso azali. Luka ya yo te. Luka ya yo. Euh, mwa mobali mobimba alukaka ye te kaka obeta tolo na biloko ya papa. Obebi na yo. Biso kutu basi mutu tokosala fiere na biloko ya papa. Ah, yo mpe zunga koto oyo. Eh, soni hein. Ye yo mutu oza kosala makambo nyonso. Nyonso tu yo mutu oluki Oza koyokisa ngai soni. Na quartier oza kofinga nga ndenge wana. Soki junior te, soki junior te. Nini sikoyo na ye aye kokota na. Ah, kutu kuna Darfour, contre Fourneau, mon nom de Dieu. Mwana mama. Oh. Mwana mama, ndeni. Mwa muke. Eh, nakasa koya yo moko te boye misato bongo nazwa bino bakiti. Ça va, merci. Ah, copine. Mm. Ça va? Oh, na servi bino biloko hein? Oh, ça va, merci. Bolingi ofanda ndenge nini mama? Bongo balutu eza? Namoni balutu te. To balutu likolo ya mesa kuna te. Boni boye? Yango basi yango bino bampe kaka boye. Baye mosala te. Mwana mama aza mwana moke so olakisi mabe eza wana. Mwana moke mpo nga nabotaki ye ko. Liboki nasali kaka mpo na yo ya mwana mama. Merci. Oza invité na nga. Merci. Chérie, olia liboke? Naolia liboke. Bon, nzela nga mona meka ya. Ntango mosusu ozobanga te natie eloko na kati. Mwana membre ndeni? Bien, bien. Mais ndeni otelemi boye? Yo lifulusi yaka nani? Bon, bo excusez nga. Ça va. Bon, lifulusi nangi natuna. Bozali na réunion ou bien sous réunion awa? Mais nayambaki bango ti. Donc okomi koyamba no bato ndenge yo olingi na kati ya résidence. Bongo esala nini? Donc yo okabaka na yo te yanga namoni. Mpo namoni deux à deux yango wana nazali na kotuna. Ah, otuna ndenge nini? Ah, nasepeli nango te. Baza bana membre te. Membre na libanda na mutualité te na ndako na résidence yango nde nasepeli te. Bongo yo okanisi nini? Bon, nayebi fango nabombisaki yo eyali kaka. Ezali kaka ndambo. Oyebisaki nga ndambo nasalela. Boye te? Nalobaki osalela mais mpo na koyamba nango bato te. Ozali koyamba bato kolambela bango nini wana ezali économie te. Nandimaki te. Mais nga na ndako na nga nazala na nyonso hein. Na congélateur na nga naza provision na nga oyo ezalaka na kati na bombaka. Nde yango nayambi nango bato na ngai. Donc franga nyonso nyonso sisi. Mais ezali ti. Eh, en tout cas ekomi likambo mosusu oyo. Soki ndenge wana kaka nabenga bana membre baya hein. Obenga bango nini? Bayeba kasi ti. Likambo nalobi na yo te soki nasimbisi yo faranga mpo nayebi te ozali fidèle oyebisa bango koyebisa bango nini? Eh, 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 mpo na moi ekomi likambo mosusu oyo. Eh? Likambo mosusu nini? Yo ozali mwana moke? Ah. Mais soki ozala likambo olobi kaka ti. Donc mbongo nyonso na économie oyo akobebisa mbongo beboye. Eh. Ngai nayebisaki yo oyelanga mbongo na yo awa. Ngai nakomi banque. Hein? Eh. Eh. Donc secret nyonso tu bebisi ndenge toyokanaki baprojet te nalobaki na yo naze na baprojet ekosuka na nzela. Donc ngai namoni ngai nabenga bana membre bayeba makambo oyo. Mpo nazo comprendre te hein. Ntango napesaki yo bana membre bayali est-ce que ezali likambo ya mutualité ou bien ezali likambo ya Adam et Ève na kati ya paradis? Eh. Oyo ekomi likambo mosusu. Kasi bayeba kaka ti. Bayeba nini? Tobomisa ye nga mbongo. Donc natuna yo lisusu te okoki kosola na moto n'importe qui na économie oyo nge napesaki yo bomba. Sikoyo okomi mobali na ngai? Eh? Okomi mobali na nga? Donc elingi oloba nazali compétent te. Oh. Bon, sikoyo likambo ya faranga wana bo totika ata likambo oyo olingi te mais likambo ya faranga. Nabenga bana membre sikoyo bayeba makambo yango. Nabenga bango. Omoni? Toloba kasi ti. Te omoni? Omoni? Abus de confiance na yo. Omoni yango? Okobenga bana membre nini? Kasi bayeba ti. Bon, lia mbongo yango. Nayebisi yo lia, oyebi faranga ya moto ndenge amoni pasi te, ozali kowela kolia mbongo ya moto. Oyebi ba projet azalaki nango te. Lia kaka faranga wana. Mais Nzambe pe azali kotala. Faranga wana lia yango kaka. Lia kasi lesaka kaka bato oyo ozali koyamba wana okoyeba. Eh, oyo ekomi likambo mosusu papa. Loba kaka ti. Tozala likambo. Maman,